Bakambo Tolobaka vraiment, depuis toujours, Institut supérieur de la statistique. Na abréviation, na baoyo batanga kakuna, na baoyo balakisa kakuna, Tolobaka ISES. Non. To se trompaka. Ezali izeste. Ezali ISS. Oyo zedwana. Ebimi wapi. To sala attention. Atabino batobo sala kakuna. Atabino botangi sakakuna. Bo sala nanu révolution. C'est-à-dire, pour changer, to banda kala ko bengango, ISS. Isa ISS, c'est ISS. Totika, erreur wana. Et to kabola. Oh, ben, information, to pesa kawa, isa ko kabola, comme ça, mokilimo bimba. Eyoka, eyeba, ndenge. Ba prononciaka, ba abréviation. Merci.